Matondo, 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 mbote, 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 losako pe yenge, yenge, yenge na bino banso, bana Kongo, babena Kongo, banati Kongo pe bane Kongo. Ya solo mpenza oyo ezali mama na bino wa ndiwa, mamu wa mushinu mukwabu, ayeli bino lelo na sanza ya misato. Lelo ezali mokolo ya tuku mibale eh, mokolo ya libwa sanza ya misato mibu mi, 2017 to le 9 3e mois eh, 2017. Oyo ezali mama na bino wa ndiwa, bandeko bana Kongo, babena Kongo mpe bane Kongo. Ya solo biso ozali bana bakulu, bana bakulu, bana Fumu Kimbangu. Ndenge boyebi tozalaka ntango nyonso bato balingaka Fumu Kimbangu, mvuluzi, mvuluzi yetu yeyo oyo balingaka Fumu Kimbangu, oyo asalaki mbula 30 na boloko. Soki tokei na mokili ya bamindele esali 60 ans mpona bolamu ya ngai na yo mutu mwindu. Boyebi mama oyo, mama Vita Kimpa elombe nganga, mwasi makasi. Soki na Tshiluba balobi muka, ye mpe azali mukaji wa mushindu mukwabu. Ye mama oyo mukaji wa mushindu mukwabu. Yango wana ya solo biso tozali na minduki te, bitumba na biso kobunda, ntango tobundaka tokumisaka bakulu na biso liboso. Oyo ezali eloko likambo naza kosalela ba makesa, ba makesa ya Bundu dia Kongo, ba makesa oyo nyonso basambelaka bokoko na biso na bosembo to na baye banso balingaka ne Mwanda Nsemi longi ya Kongo ne Makandala, oyo wapi azali mvuluzi, oyo wapi azali motindami, oyo azali mfumu mpo na ngai na yo na ba ere oyo bamakesa. Elingi koloba ete toyembaki kala mingi te ngitingi ya buina kulumuka bena kipwanza bana sadila o sielo bya tatu bana dila mukia ditangwa pe doso imweni. Nakanisi ngonga ngitingila ekoki, ngonga epai ofandi, kanisa yango malamu. Kasi liboso mpena tobanda na oyo eyeli biso, tokokumisa nano Fumu Kimbangu, Fumu Kukongo. Fumu Kimbangu akango akodwabila kipwanzaka tuzodila mbuta mbumba wakango akodwabila pwasi twabaka luvuvamu. Fumu Kukongo, Fumu Kimbangu, Fumu Dianzenza lukatulazo yaleno mandala kembileno olwiza kukya. Fumu Kukongo, Fumu Kimbangu, Fumu Dianzenza lukatulazo yaleno mandala kembileno olwiza kukya. Mbuta mbumba wakangwa kodwabila kedika kasadila mbuta machwa wakangwa kodwabila kedika kasadila. Fumu Kukongo, Fumu Kimbangu, Fumu Dianzenza lukatulazo yaleno mandala kembileno lwiza kukya. Mbuta machwa mbuta mwanda ya mvita kipawayo kwa mukale kako bukatani na sieto tumoza Kongo za kangwa kodwabila baui bivulusi makesa lwiza twalanda bakulu beto badiatila mutilulu zasimbiki eto ne mwanda Kongo nzambi eto utusa kumunanganga kukongo. Fumu Kukongo, Fumu Kimbangu, Fumu Dianzenza lukatulazo yaleno mandala kembileno lwiza kukya. Makesa ti, makesa ti, makesa ti. Tia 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 ingeta Duda ngindu ya ye ofu mutoto Duda ngindu ya ye bana bedeka tulombele Duda ngindu ya ye ofu mutoto Duda ngindu ya ye Makecha ba, makesa mabedeka Duda ngindu Bana batilulu Duda ngindu ho dudako ho dudako o duda ngindu ya ye ofu mutoto duda ngindu ya ye matondo bambuta ye bayaya yenge kieno yenge diaka yenge mutatu kia mase bambuta nayebi ete nakopesa matondo mingi na bambuta nyonso ndenge botelemaki bolakisi bolingo na bino epai ya bakulu na bino mpo ete tolobi fumu toto azali fumu toto na mutu nyonso akolanda video oyo c'est à prendre ou à laisser ozwi ou bien otiki oyoki to oyoki te mais oyo ezali naza koloba na bamakesa na bato oyo balandaka fumu kimbangu oyo balingi fumu kimbangu esali ngonga ete tondungundungu bamakesa tout d'abord matondo mingi na bamikengi bino mpenza bozali bakesa ya ntilulu bozali mpenza bamibali ya solosolo oyo mibali andimi likonga ebeta ye na tolo boza mibali bolakisi na monde entier ndika ya pamba mopepe kake mabanga nde ebundeli na nga yango ntango nyonso nayembaka mwela kongo mwela kongo ututani na mukweyambi hey, mwela kongo mwela kongo utunungisa muvitai fumu tuvwika ngolo sambila na kekete kidivu twazumata ntumieto muinza didya nsilulu bakulu bandeko na ngai ya mibali fo bokasi na bino euti na bakulu na bino bakulu oyo ya biso bakulu bamwela kongo bakulu banunga lokola fumu, fumu mwanda semi ayebisaka bamakesa alobi bakulu ya mwela kongo bazali bozali mpe na bakulu na bino ya mabota boyebi bino moko basysteme ya solo bolakisi bolingo na bino bolakisi boza mibali bolakisi boza bakesa 5 bataillon mpona moto moko bolakisi mpo baza kondima te eza kopesa liboma na bato oyo basalaka babombe bato basalaka bakano bato basalaka baminduki oyo minduki ebetami na Congo na kati ya capitale ya Kinshasa eza, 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 eza grave ebundisi banani ebundisi bacivile oyo baza na minduki te yango bandeko ntango kaka azoloba velela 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 eleka biso bamakesa eleka biso toyebi ete bakokosela bino makambo ebele ntango bamoni eloko ezali te o babotola bato batelefone o basala boye nga moko nayebi ete lokuta ezalaka kaka bongo toyikama tozala na mpiko bakobundisa biso mingi bakofinga biso mingi mpo bafingaka nano boso toza bandoki toza bandoki ndoki oloka nani mpo yo osambelaka ndenge ye asambelaka te yo oza ndoki ntango bakoko na biso bango bayaki kokuta bakoko na biso baosambela bakoko na biso bazalaki ndoki te baye na eloko na bango baplante epai na biso 5 génération bandeko na ngai ekoli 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 eye kokóma ndenge ekomi sikoyo tokóma na bozoba tokóma na mayele te mayele ekima biso na mutu eloko bango basalaki mpo ebalusa biso mitu tozala lisusu na mayele te kasi bundu dia Kongo aye kosimba eloko wana nyati mabele mama toto anyati ayebi bana na ngai matondo na fumu ne mwanda semi nga moko nao namona ye te namona ne mwanda semi te me nafanda nabandi koyoka papa Lukombo azali koloba masolo nde esutukisanga tata ya boye mpe azalaka epai na biso mosala ya kicombattant soki okei na banzela ya bokoko na biso te soki okei na nzela ya bokoko na biso te okomona pasi okomona pasi mpo bapoison ezali baza kozingumisa bato motu mpona mbongo moke mosolo moke okoki kotika na ngongo tata nzambe mpungu apesaki yo na mabele yo tiki yango okei bamakesa. Toyikama, toyika mpiko, toyika mpiko, toyika mpiko. Lumakesa lukuba boyebi osie tosie toyina viluka sie toyina viluka mukimpwanza kya mpeve tunatambula mboki sie toyina viluka bamakesa makesa ti makesa ti makesa ti mokili mobimba eleli mokili mobimba egangi oyo bino bosali Ezali esengo mingi bolakisi bozali pamba te, boza pamba te po boyaki na tina wana. Likambo esali Fumu ne Mwanda Semi yango oyo esalaki Fumu Kimbangu, yango esalaki Yaya Mvita Kipa. Ba traitre bazalaka na kati na biso, ba traitre baza na kati na biso. Na guerre ya Mpuila boyebi bino moko ne Vita Kanga azobunda de Vita Kanga aza kobunda banani bakotaki bozoba bandeko na ya Vita Kanga balakisi mantsweki na mundele balakisi mantsweki na mundele lelo bazali wapi race perdue bango tout bakenda ndenge moko Bayaki na yaya Vita Kimpa bazosala na nani na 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 longia eh, na na Mfumu Kimbangu babandi kolanda longia Congo Tshilulu il faut ekokisama il faut eko il faut ekokisama Mbanza Kongo ya pase yeti seloka nyonso mbwete te muna mbuke mbokwase Mbanza Kongo ya ya pale yeti lezima bino moko boyebi toyembaka te wiza kwa tulendo italala Kongo tsilulu zalungama il faut ekokisama Ero tozali bato bazo comprendre heure te epoque na epoque ezalaka na makambo na yango epoque na epoque eza na mosala na yango epoque ya ya Vita Kipa eza epoque ya Fumu Kimbangu te epoque ya Fumu Kimbangu eza epoque ya Ne Mwanda Nsemi te Toyebi te na nsima ya Ne Mwanda Nsemi, Longe ya Nkongo ne Makandala, ntango mosusu moko lisusu akoya na epoki wana. Kasi Nzambe Mpungu atindaka epoki na epoki na epoki na epoki. Bambuta ye bayaya Bino bato bobengaka bato ba mbwaza ntantu, ba mbwaza ntantu ezali bino. Surtout ba mbuta bokeba wana eza mbwaza ntantu, ye nde mbwaza ntantu aza kobare mpo bolongola image wana bomoni ke ye adanze, nzoka ye nde mbwaza ntantu azobundisa, amoni ke ah, oyo ko aza na etoile, azobundisa ndeko na ye, ye nde mpenza, ye mpenza nde ndoki. Po akokosa alobi oyo ye ndoki te ye nde moko mpenza ndoki mais aza ko oyo babengaka camouflage matondo mingi na nyonso bosali mais totala ete totala liboso totala nsima te ntilulu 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 bakesa ntilulu matondo matondo sikoyo tokomi na bakongo le bakongo Kanga na yo cassette soki olingi otala te nabi otala nga pe te. Ba Congo bato babengi Congo soki topesaka bino bo, bo, eh, lokumu longi ya Congo alobi ye nde alakisa biso race ya baindo Na tango wana babotamaki, po soki nalobi bino mingi bokoyeba yango te, mais il faut kota sikoyo na bozindo ya ba buku, po ne Makandala alemba kokoma te, tata wana bozomona ye alembaka te, akofanda bo akomi, botanga ba buku akomaka, botanga ba buku ba buku akomaka nde oko comprendre. Alobi bana liboso na batu mwindu ezalaki bakongo nde babotamaki. Kokabwana na biso na kati ya Egipito to Egypte ezalaki boye boye bo alimboli biso nyonso. Biso mpe totali tobi ah makambo mpo liboso moto andima ngulu moto abandi koyekola bandi koyekola bandi koyekola ya solo oyo omonaki ah makambo yango eza ya solo ko mpe biso towuta wapi koko na biso nani? Biso tomesani na bakombo ya ali eh, banani oyo banzinda, ba, bamatondo, bakangule, ba, eh, bakongolo, eh, bakinsala, eh, bamogisho, balungwela. Me bakombo ya Eve, Beatrice na Martine euti wapi? Bon, na livre yango mpe ya balivre yango ya biso ya bakoko ba oyo ya, ya, ya Bible, kombo na biso eza te. Mais c'est quoi ça? Wana nde bomoto ya moto ekomi kofungwama. Ndeko na bino Ne Mwanda Semi na kati ya ville ya Kisasa batieli ye batayo mitano basoda. Ne Mwanda Semi abomi moto te na kati ya bunker na ye, po aza fumu, aza roi, abomi moto te. Bato bayaki kokutana kuna eza bato bayaki kosambela na kati, bato mosusu bayaka kozwa mwa bakisi, mwa batraitement, bamosusu baye priere, ekpaki ekuti bango. Me lokola bakesa bazalaka, kesa akimaka te. Nayebisaki bino liboso, kesa aza kesa, kesa akimaka te. Ata ngai e soki oye ava olia nga, nga na leyo nalia. Soki ozalaki 10, il faut nalia na ota 8, mibale wana bake kopesa sango to liboso yo lia ngai. Kesa akimaka te. Biso toezaka kaka bakoko nde balamukaka. Fumwa ndongo nokulumuka wiza dumuka muvita yai sala sana sala sana ye makesa maku. Yo kokoyemba yango bakoyoka yo te, kasi soki ngai nayembi yango, kesa ayembi, bakoyoka kesa, batali kati na ye. Yo oyembi yango, bayebi ka ayembi kaka po ase défendre. Me nga soki nayembi oyo mpenza nkesa ayembi, bayebi ke te oyo wana ya biso, batelemi basali likambo. Bandeko, ye invita kipa ayaki na epoke na ye. Ntango tozoloba epoke, nazoloba bino bakongo na bato nyonso oyo baza bakongo te bazoyoka. Mama oyo elenge mwasi, ntango azalaki mwana moke, bapasi nyonso bandaki komona na Kongo, ndenge bazonyokola, banyokolaki mingi eza bakongo. Bino bino banyokolaki mingi bino na bomwana. Masolo eza ebele. Soki olingi, botangi balivre ya elongi ya Kongo, bokomona ebandeli ntango nini abandi komona pasi ya bato mwindo. Mama oyo atelemi, abi te, ngai e natelema mpo na bandeko na ngai, natelema, nabunda. Abandi kobunda, abandi kotlamusa bana mpo tolalaki. Bana bokongo, botelema, botelema, botelema. Mundele atala bi mosusu oye lisusu, le macaque commence à devenir l'homme. Non, botika te. Babandi bitumba na elenge mwasi, babandi bitumba na elenge mwasi. Me lokola aza ntumwa, atikeli bango mosuni mpo nzoto ya ndeko na ngai. Tozwaka nzoto na mokili. Ntango yo okotaka na libuma mama na yo, ezalaka mai ya pamba ekoti na kati ya mai, efandi, mwana ye kosalema yango. Na ntango ya bakoko na biso, longi ya Kongo ako, na biloko balivre ba, ba akoma ala zemi ya mama, eh, na ntango ezaka kala na bobiso bonzambe bobiso, soki nano ba 1 mois, 2 mois, bakulu bakoko bamokolo zemi na basage bafandaka, bazosambela mwana okota na libumu wana aza mwana mayele, mwana ya bwanya. Me oyo sikoyo tokoma, zemi ekotika mere ana, zemi esili e zemi yango azwaki soki wapi, soki wapi, esprit oke koya nango, okotiseli mwasi ya bato zemi yango. Omoni bana tokoma kobotala bamvoila ngani, badésordre ya kosakana te. Me mama oyo atelemi, alakisi na mokili mobimba yango. Omoni, atikala, ayebisi bamindele oyo bozosala yango te, bomelisaka bato ti masuba ezalaka, mpo ntango baokanga bakoko na biso, baomelisaka bango bamasuba mosusu kutu. Ale yo olali, mwana mwana mondele ye asubela yo, asubela yo na monoko. Biloko wana ye Mvita Kipa akokaki yango te. Ye Mvita Kipa eza nkombo ya mpeve, mpo okoki kobotama na yo Matondo, mais so mpeve ezwi yo, ochange. Mosusu etikalaka ndenge na yango loka vita kipa vita nkanga ezalaka kipa vita te, eyaka vita kipa vita kipa vita kanga. Abundi mundele babi eh mukongo, bamikongo babandi kobundisa ye, bati bango ba, lokola balatisaki bango babilamba ya basoda, bokende koboma, bake koboma, baya bosala boye, balandi mama, babandi kozwa mantsweki nyonso, babandi kotekela mindele, kotoka banini kombo nango nini, bakoni mpo batumba ye ya vita kipa. Ezalaki kaka biso bato mwindo. Commanditaire afandi azotinda yo, yo sala boye, ye sala boye, tozosala. Bato baotinda bazalaki bafandi nango mosika, bazotindaka. Epoke na ye ekei, tozoloba baepoke, epoke ya tata oyo ekokoma Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu akomi. Fumu Kimbangu abandi su komona pasi na biso bato esilaki kaka te, bazalaki satisfait te, bazalaki satisfait te. Fumu Kimbangu abandi komona pasi na biso lisusu, pasi na biso, abandi kolela yeyo. Fumu Kimbangu oyo kutu epoke ya nga na yo, oyo oyo nga na yo tozali nano, donc eza na okala te. Epoke oyo Fumu Kimbangu abandi kolela mpe soki ezwi yo bato azaka nani, azaka mpe chrétien. Mais oui, yo botami na kati ya boloko, oyebi kaka ke boloko eza ndako. Na boloko, ndeko na ngai, kelasi ezali, badiscothèque eyali, babetaka football, vi nyonso, wenze ezali, bamagasin eyali, mais eza na kati ya boloko. Sikoyo bato bafandi libanda bazotala babi: "Mais ndeko, yo oza na boloko, oyebi ngam na na mouvement nyonso boye, ndako ezali, nangi nabima, nabimi kaka." Mais elingi oloba ete ozali okangami, yo ozomona yango ndako, mais eza oza na ndako kuna na kati, mais oza na kati ya boloko, oza na kati ya boloko, mais oza kocomprendre te koza na boloko. Bazoyebi soki oza na boloko, yo boye. Fumu Kimbangu abotamaki na boloko. Ntango peve kozwa ye, alongwaki ye, alongwe na kati ya boloko. Bino bobengaka ye Simon. Simon, Simon ezali nkombo oyo ntango bakangaki bakoko na biso, bazolinga mpo bazokoka kobengaka ba egugegege te. Yango ifo bapesa bakombo oyo ya bango mpo ezala na facilité ya kobenga yango. Moni bapesa ye nkombo Simon, nkombo Simon, nkombo na ye Simon te. Mpe boza kopesa lokumu na nkombo ya bato, bozopesa, boza kovaloriser bakombo ya bato. Nkombo na eza Simon te, nkombo na ezali Kimbangu, Fumu Kimbangu. Mpo na botosi, abandi kobikisa bato. Kisi ebandi kotula na bawenze, kisi ebandi kotula na bahôpital, bamaladi bakomi kokima. Eyaya Emmanuel yofandi ko tata moko aye kuna na nani na aza mokongo ko aza kobikisa bato mpenza. Soko kaka tie loboko boye, yo biki, asali boye, yo biki ko yo kofanda motu na hôpital akobikaka te. Ale omona amemi mutu kutuku, bakimi na butu. Mundele akomona biso, mundele zeyaka, mundele akende. Soki mundele akei, omemi mundele aye, alobi na pavillon hôpital boye: "Di Georges, où sont les malades?" Mais mondele, bato mondele, bato bakei, bakei ko bakei wapi? O tata moko abima kuna, aza kosalisa mpenza makasi. Soki atie loboko kaka boye, abiki, atie loboko boye, abiki. Yango wana bato nyonso bakimi, bakenda kuna. Ya solo, mondele abi ya bato bakimi hôpital nanga. Mbongo nga nazozwa, nakosala, nakotinda na Belgique. C'est quoi ça, eh? Ale yo okende espionne bango, salaki espion na yo, yeba epai, luka tata wana aza kobikisaka bato. Babandi kosala espionnage, batali Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu terrible, un jeune garçon azali kobunda. Ayebaki aza na libota te, ayebaki aza na mwasi na bana te, ayebaki aza na kati ya mokili te, na mabele aza na batata, tata leki, tata kulutu, tata mwasi, banoko, batata mwasi, azalaki na bango te. Mais atelemi elenge palanga, jeune garçon. Abandi na liboso ye bourgmestre, yo bourgmestre, kpa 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 politique. Po bolobi ko corriger bino bato bosambelaka bokoko bio eh bokoko na, na politique ezaka eloko te. So oyebi eloko te, fanda calme hein, o comprendre? Mpo ngai force oyo fumu, fumu ne mwana semba apesi, nakofungola nanga église, me nakosala yango te mpo makasi na ngai ekokani na ya tata wana te. Bato nyonso oyo balongwa na Bundu dia Congo, oyo batangaki Fumwa Ndungulu, bake kofungola baeglise, bosalela, bosalela ndenge ya bakulu. Ndeko okoki mpe kozala na mwa kanda moko, bokoki kofungola eglise no, mais landa kaka nzela oyo okendeki. Yo ozalaki na Fumwa Ndungulu na kati ya Bundu dia Congo, mais lakisa ba bandimi no Bundu Fumwa Ndungulu mpo na kopimela bango yango. Mais yo moko sofoye na Quetar bana kobeta tweti nwana muna mvita iwasilwa fi, mpo na nini ozosala bongo? Mais lakisa bana wana. Soki oyebi eloko te, tika, landa nzela. Alors Fumu Kimbangu, bakongo batindi bakongo bokende okanga ye, bosala boye. Bakongo kaka na bakongo na bato nyonso bazwaki kaka biso oyo bakendeki kozwa na Équateur, oyo bazwaki na Kasai, oyo bazwaki soki na Kivu kuna, ale bokanga ye. Basoda wana nyonso bakangi Fumu Kimbangu, me alakisi bino ke aza tumwa mbula 30 na boloko. Oyo bana na biso lelo ekosimba lisusu te, toboye tobosana ye, ekosimba te. Bana na biso, bana ya bana na biso, babana fumu bango, bafumu oyo bakoyebaka bango isitwale, tokokoma yango na biso moko na monoko na biso, tokokoma yango na monoko ya bato mosusu te. Moto te akokomela biso histoire, akosa biso ke tozalaka kotambola motakala. Medi roi atambolaka motakala, roi na Egypte atambolaka motakala. Oyo bafarao, bozomona bafarao, farao motu mwindu. Sikoyo kutu bazolongola bato mwindu nyonso, bakoma na Egypte ekoma na bademi couleur, bayolongola sikoyo bato mwindu nyonso. Même badessin animé bakoma osala biloko wana, bamindele, bamindele, bamindele. Okotala na Bibilia batie Moïse, oyebi lisolo ya Moïse te, okoloba no bilobaloba. Bakongo bino moto bosala biloko oyo, batumwa boza kokanga bango ntango nyonso, bozali batraite ntango nyonso, bangunza soki banotable, soki banoilable, bino osali bato bafundaka na ntango ya Mvitakanga bazali wapi? Nafingi bino te, bolole. Omoni ntango bafingaka bino na Kisasa, boza bazoba. Na Kisasa bafinga bakongo bazoba. Tala, naopesa bino ndakisa Bemba kaka na Kanambe wana oyo azali oyo azalaki président ya Congo, oyo papa Kabila ayaki na ye, Mzee Kabila ayaki na ye kwa na complicité ya omoni kolanda yo kaka ye mpe traître, apréféré tata na ye oto tata na me moto aboma tata no ti lelo olukaka ye te. Ye wana Mzee Kabila kenda Bemba na ye babundi bitumba, babundi bitumba, babundi bitumba. Bangala, bangala bayoki o kaka bakobundisa ndeko na bino Bemba, akolonga kuna na Kisangani kuna mai, akota na bwato, aza koluka, akoluka bai na pirogue, bai na ti Kisasa. Bangala ya Ozaire, bangala ya Équateur, bangala ya Bangui, bangala ya Foi, bango tu bakitaki oka baobunda na mangbanda. Yaki bangala bauti de partout, babi te di di bango mibali, biso mibali baya obela bakano na bango ate biso tokoprouve bango. Yango omonaki balongaki bitumba wana. Mais lokola bino moko eza ngai te, les archives sont là. Bemba alobaki j'ai accepté l'inacceptable. Yango ndeko na bino Bemba aza na CPI na boloko, ye moto amesala kolia kpongo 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 kpongo. Eza biloko bangwandi baliaka, eza nguba basala na mwamba, balambaka ngo na mwamba na dongo, omona lumbalumba to mazudi, basangisa na mwa mafuta mbila moke. Aliaka kpongo kpongo, akomi kolia ba pomme de terre, ekoka ya otonda yango te, amesani na yango te, amesani na ngukasa, amesani na yango te. toya kopesa babiloko oyo ezangi ntina, oyo ekoki na biso te, na nature na biso. Il faut tolia yango te. Tokoki kolia yango soki tokei epai bapaya, mais soki oza epai na yo moko, mesani mbula mobimba, so olia yango te, eza mwa mobulu. Bangala bayaki de partout. Bakongo bozali ebele, boza ebele. Mpo na nini bozaka te? Bakongo baza ebele na Kongo ya Kisasa, Bakongo baza na Kongo Angola, Bakongo baza na Kongo Afua, Bakongo baza na Gabon, Bakongo baza ebele na Kisasa. Botondi 80% to 30, 70% ya population ya Kinshasa eza Bakongo. Bakongo bofandi, baza kobeta bakano na Ne Muanda Nsemi. E mbadi, eye mbadi, eyaya kiadie, e bakoboma kaka Ne Muanda Nsemi ko, eyaya kiadie. Mpo na nini? Bayebisi bino ke abali mwasi mosusu. Moto ya liboso abala basi mwasi mosusu eza Ne Muanda Nsemi. Moto ya liboso, boyebake aye na mosuni, na aza na mosuni mpe na molimo. Soki abali mwasi, boyebi ntina nango oyo ake koteka. Ah, Ne Muanda Nsemi abali mwasi mosusu, biso tosiliki. Me mwa bana wana, mwa bapeti wana, mwa bana wana baki, bana oyo bakosimbela Ne Muanda Nsemi sakoshi, babimi lelo bandoki. Nayebi ye te soki Matazala, soki Matazala ya grand prêtre amema bapolisier nde na bakona oprouve vie. E keba, keba, baprouva mogroso te. Matezolo ya grand mogroso ti Ne Muanda Nsemi ya mogroso ana bana parti oyo, ana bana wapi? Basoda na yo, omoni, eza kaka mwa chance. Balakisaki yo mwa moke, matioki moke, oke koteka boso. Balakisaki yo ebele, mais ye aza kaka. Okozonga na nzela soki osengi bolimbisi, akolimbisa yo. Ezala mbuta Zola, epesi nga mawa mingi. Mbuta Zola, biloko mosusu bosalaka yango, bokanisaka. Mbuta basangana, eloko mosusu basalaka yango, bokanisaka, parce que bino oza bakesa yo koli na kati ya esika wana. Na soki otanga, bino mosusu botanga makongo, bosala ndefi, otanga makongo. Na makongo bapekisi kobala basi mibale. Soki bapekisi, boloba. Me eloko mpevo ezwi bino, bosenga bolimbisi, azongisa bino na nzela. Boza bana na ye. Me kofinga kaka te, kofinga kaka te, kofinga kaka te, mpo kaka ya na bana partout. Napesi kaka bino conseil, soki moto eza malamu, mpo to bakesa mingi baza na kanda na bino te. Soki bosengi bolimbisi, kaka kolimbisa bino, mpe bato nyonso bakolimbisa bino. Tous les traîtres oyo baza na BDK, surtout bino bamayala, bino bamayala, bino bato bolingi mayala, bokeba na bino. Yango ngai nalobaki, ngabi naoyebisi bopele bobala ngabi mayala sale. Esprit ya Fumu Kimbangu ekomarche te. Ozala mayala, me ozala na esprit ya Fumu Kimbangu, ozala na esprit ke olingi omisalisa, osalisa baninga, yo moko te. Babengo grand prêtre ya banani? Bamakesa oyo boza kofinga bamelaka bangi te. Bangi eza mpe likaya, eloko mosusu ya likaya bato bamelaka epekisami. Lwani epekisami komela likaya, kasi bangi yaka lokola masanga. Tokomela masanga, osali désordre. Kesi azalaka na peve, peve wana ezali pasi, eza ye te. Ntango mosusu nga mama wa ndiwa, esprit ya ya Mvita Kipa elati nga na marché nango, nakomosala makambo lokola ya Mvita Kipa, mpo esprit ntango ekobotama na bato ebele mbala moko. Basi oyo batelemi baza ebele peti. Bamama Kasavubu bango wana balobi, atelemi alobi. Bino Bakongo bomoni mama na bino Kasavubu te, mwana ya premier président ya Congo ntango na ère oyo ya colonisation, après colonisation, mpo bato bakasa premier président ya Congo ezali mbuta Fumu Kasavubu. Toyaki na roi, baroi baleka, baleka, baleka na Congo dia Totela oyo ezalaki capitale wapi? Na Mbanza Congo. Kisasa ezalaka nango bongo te. Capitale ya Congo dia Totela ezalaki na Mbanza Congo. Roi azalaka kuna na Mbanza Congo, aza kokamba ti na Gabon kuna. Mais kotanga kaka makomi ya longi ya Kongo mpo na koyeba yango malamu. Yango omonaka na nzembo ya Bundu dia Kongo ntango nyonso baza ko pungi vana mongo bazoyembela Mbanza Kongo, Mbanza Kongo la terre oyo esali biso bato mwindu efungwami, eza na makambo ebele. Longi ya Kongo soki bapesi ye aloba nde ye akobanda koloba na biso, mpo tala ke balingaka aloba te. So ekomi na television alingaka ekende na universite koteya bana, tofungola nzela mpo biso mpe tozala na biloko tokoki kobunda na yango, tozala na biloko tokoki mikebisa na yango. Balingi te ake na universite koteya, mais bato mosusu basambelaka bokoko ya kaka ya oyo baza kokolabore na bango, bango nde bapekisi bango, bapesi bango nzela. Bandeko na ngai, soki omoni bazolanda na politiki babandi kobundisa yo, yo nde wana ondimi eloko na bango te. Soki ondimi eloko na bango, okangi monoko kia, babundisa te. Bapoliticien batondi wana chien, badepute bao nyonso bafingaki kaka ye bango, nafingi yo wa mobali te, nalingi otanga komona oyebi ososaki kasete, nafingi yo wa mobali te. Et puis nayebisi Kanyama, Kanyama osali mosala batindi yo, nayoki mawa mingi. Soki ya solo oza congolais, ndeko na yo oboki kobenga babataillon ebele, 5 bataillon, bango moko baminde bazodenonse yango, yo ozobunda. Mais oyebi ke na communauté internationale komona eza na kati, soki oyebaka te, basi batia komona balalelaka okwenta malamu kutu oyo osenga kaka obi papa e limbisa ngai, otikala kaka na Congo. Mais kombono eza na kati ya nini na bango, na liste na bango, baotindo baosenga. Omoni bango babaluka ntangu lelo bazobetelo maboko kanyama, lobi bakoseka yo, bakosilisa mbongo. Malamu otelema po oyebisa bakongole te. Longi ya Kongo abengaki nga na telefone, alobi tosala deal, na libere bato, nazwa ye mpo tozoluka yo. Yo okangaka elongi ya Kongo te, Kanyama. Fa olobaki non, il nous a appelé. Ekosala soni te papa, mikitisa, mikitisa. Yo moko oyebi okosimba te, yo moko oyebi kesa basimbaka ete yo oyebi, oza na kati ya koyeba, ocomprendre wana aza ngo ngo ngo, basimbaka ngo te. Senga bolimbisi, senga bolimbisi, senga bolimbisi. Okende pai te, oza na mabele ya Kongo. Sikoyo nakoloba ete bakongo wana ya mabele na bino bokokaki kosopa na bino nyonso. Ah, soki akoboma lelo aboma. Bolandi badepute oyo ya lokuta, bandepute ndepute mpo na bango seko azokosa seko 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 mpo balia mbongo, baza ta na ntina na bino te. Ane mwana semela makambo wana etali biso te, etali na bino. Po ntango lelo oyo ko Kanyama alakisi pouvoir na ye, nga Kanyama nabundisa bamakesa. Omoni bozalaki ebele, bamakesa bazalaki moke, Kanyama akoki bango te, moke. Kuna na Kindu bazokota basoda, bazokota barwandais, bazokota mpo soki olobi rwandais na Congo eza problème, mais soki babino oza français eza problème, eh? E ozali hollandais ya problème. Balobi te Kanambe l'ancien président, hein? Il fut un rwandais, toboyi te, aza ndeko na biso motu mwindu. Oboya mboka no mpo ya nini ko? Oboya mboka no, nationalité na yo oza rwandais, oui, tosala nini? Oko d'origine oza congolais d'origine, mais osenga mpe nationalité na Congo te. Kamere yo oyebi yango malamu. Pasteur soki nani bakizemina ba soki banani banani boza kuna ebele, boyebi biloko wana nyonso. Longi ya Kongo ubasonga njila ya kolakisa biso nzela, osenga bolimbisi, akosunga. Eza yo badepute, bino nyonso badepute bofingaki, bosenga Longi ya Kongo bolimbisi, aza papa, akolimbisa. Toluka totonga mboka, toluka totelema. Mpo na nini na ere oyo tozokufa? Toye tobotami na pasi, tokoli na pasi, tokende mpe kokufa na pasi, totika biso bana na biso na pasi. Bandeko na ngai, Bandeko na nga likambo nini? Bandeko bakulu bino bamisusu baza koseka. Ah longi ya Congo. Bakulu ne bake wapi yango batiki ye. Kulu atikaka moto te. Omoni kulu eza lokola telefone, numero ya telefone. So ozwi osomboli telefone obengi nga. Mama wandiwa. Lelo tosololi, lobi tosololi, mokolo kuna tosololi, nakanisi makanisi na yo badoki epa na yo. Me ntango tosololaka te, makanisi oyo epa na yo te. Bakulu oyo biso tozalaka na bango, ezali bakulu oyo biso moko torekipera bango, tobenga bango. Sikoyo bayoki ya bana biso bakanisi biso. Tika tozonga na nzela bana biso. Bakulu bino bengaka Israël ebanda tongo ti pokwa ata botika ba jeu. Botika ba jeu wana kosala. Ba prophète botika ba jeu wana kobenga kulu nono soki biso na bino tosangani topesi force na biso Afrique bakolobela yango. Soki totelemi tobandi kobelela bakulu na biso ndenge ezali. Ndenge ezali tobandi kobelela bakulu na biso yebango ki nzela na biso ekofungwama mpo na nini tomona kaka pasi na Europe bazonyokola biso na Amerike banyokoli biso de partout bazonyokola biso mpo na nini ya libakala te bamema biso bakende kotika biso na Amerike na malili bamema bakoko wana bakenda na bango oyoka noir américain noir américain alaka bandeko na ngai eza tosenga bolimbisi na kamina na ngongo baza koti butu butu batondi na kamina kanyama okei te mpo okei te Kagame olongolo mosa mpo Kagame odirige bino te Kagame ozwa boye ali akitisi omoni ne Kabila aza wana loba neka amakuruki bomeka na koloba amakuruki omona otala me abare mpo monoko oyo alobaka kitoko yango wana amakuruki umeza mpo nga nayebi ke kala na yolo ba étudiant ba étudiant Rwanda ba Rwanda bayaki ebele na Congo boyebi biso bino moko to bana obengana ba Rwanda te batondaki batondi na IPN batondi bazwa kutu bourse ya biso ya Congo baza kotanga nango libanda babisengi mana bayebi me ndeko na ngai lelo tokomi Rwanda comme ennemi na biso mpo na nini mpo mundele azotinda ye tobomba na biso na biso Rwanda mpe asepeli nde epai na ya koyoka na IPN ba étudiant ya IPN ba Rwandais amakuruki umeza amakuruki umeza wana munoko ya ba Rwandais bonisango nini malamu e amakuruki umeza lelo oyo baboyi bango nyonso baza ba Rwandais te baza ba Rwandais te eza eloko te ochange nationalité toboyi te mais d'origine ntango balobaka d'origine moto bambendre bakokoma Sarkozy Sarkozy azali d'origine hongrois aza français mais d'origine bayebi bama na ye bayebi tata na ye bayebi mboka na ye epai awutaki bayebi bako donc c'est veut dire mpo okoma français et puis bambuto bato bakokoma bongo Obama comme président des États-Unis mais il faut bozala malade soki bozali moins développé luka makambo soki otia yango na réseaux sociaux kosala yango te Obama yeba yango loi ya Amérique ezali boye ozala congolais obotami na Amérique soki obokoma président okokoma parce que ozali mwana obotami kuna ozali américain obotami na France okoma jamais président na Amérique loi na bango eza bongo il faut botama kuna na kati na mabele wana kokoma bikomakoma eza na ntina te puis na koavertir bino bamakesa bokeba bane wana nyonso bayaya oyo baza na bafacebook baya lokuta otaleka na masolo na ye kaka botaleka na masolo bandeko likambo oyo tokomi presque na suka na biso ya masolo oyo ya lelo tala Afrique ndenge eza kokenda pasi Angola ebandi e Kongo Angola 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 ntango baye koboma Savimbi bameli makila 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 bapemi bo Liberia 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 bape bameli makila te esili Kongo afwa Kongo afwa makila esili bapemi bangi bangi makila esili tala nde baza komela Saddam Hussein bameli ye ti basista bameli Saddam Hussein oyo abi bajournaliste oyo boza kofiakula bino bajournaliste so bajournaliste. Moninga na bino journaliste azwaki sapato na ye abambi bouche mpo na kolakisa naza mecontent na oyo osali mpo na kanda bokoze te oba embadi naotika bana nga nakufa me yo okufa osala mpe accident okufi te otika mpe bana na yo eloko nyonso kosala okufi okoki so okufi lelo to okufa lobi yeba moto akotikalaka internellement wa azali te. Kadafi asali eloko nini bandeko na ngai? Kadafi asali nini? Kaka oyo alobaki ete mone boye na boye makambo moko to boye ah, Kadafi kala babomi Kadafi oyo ku basepeli bameli makila ah, ay totondi esili na aire na biso kaka ngano tozotala toza koraisonne te. Eh, Gbagbo ye wana bamoni ke te Gbagbo so ya président na kati ya, ya Côte d'Ivoire ma eh, balandi Gbagbo, balandi Gbagbo. Ouattara il faut comme président na Côte d'Ivoire. Tokomi eza ba système tosala sikoyo, tolongoli tozwi moto ya mboka mosusu totie président ya mboka wana. Gbagbo ye wana na, na CPI akoma kobeta banini ba baobeta dame na, na mwana ye eh, Bemba avie vraiment makambo apeti na ngai. Tosala boni, tosala boni yango toboyi parce que tozali na makambo nyonso. Soki tolandi nde Mwana Semi tokoyeba makambo ebele. Tosala boni, tosala boni, tosala boni? Oh, yo oyaki na mokili oyo mpo kaka badominaka yo, okoki kotelema to olonga mpe balakisi biso banzela nyonso ndenge tokoki kolanda. Tomekaka me tokitisa mitu na biso na se, tolanda. Tosala boni? Yango wana ndeko na ngai, bakoya bazoboma batumwa, baza koboma bango kaka, baza koboma bango, baye kosala ndenge balingi. Soki biso tokotikala kaka bokaka komilelaka e mwana na classe ko baotia na classe spéciale, baotia mwana na classe spéciale, vraiment nayebi te mpo nini boye baotia mwana classe spéciale, mpo azala classe ya bana na bango te, mpo bakokana te. Ozomona mpo na Europe bango basalelaka baloi, osakani bamemeli yo baarticle. Biso osalelaka baloi te, biso osalelaka nde bozoberi. Mpo likambo oyo alongi ya Kongo, bakangi ye, bake kobundisa ye mpo alobi nini, asali nini ye a raison, atindi basoda bakende kobundisa di. Est-ce Ne Mwanda Nsemi vraiment tata wana ndenge azali atinda kaka bakesa bakende kobundisa Matezolo? Matezolo aza eloko moke, eloko nini Matezolo aza nango ya malonga? Ok, ye longi ya Kongo atinda aza na baimmeuble, babuilding, baavion, banini? Non, non. Ezali mpasi mingi na bato nyonso baza kofinga longi ya Kongo. Mutuna esalaka malamu te ya solo. Ntango ngai na yo tozoba liloba moko, tomona ngai lokwa motu esalaka malamu te, c'est normal. Ntango ayebisi bino ke nos ancêtres ezali Eva, Adam na Eva te, eh, etoto mutuna esalaka bien te, c'est normal. Ntango ayebisi bino ete biso nde tosala Egypte, eh, toto motu esalaka bien te, c'est normal. Ntango ayebisi bino ete Egypte, omoni pyramide wana, ntango batongaka yango, eh, banini ezalaka te, batracteur ezalaka te, eh, toto motu esalaka malamu te, c'est normal. Mponi makambo oyo azoloba eleki degré no ya bomoto, eleki degré no ya bomoto. Yango okofinga ye, tokozongela bino mbala ya nsima. Yo oyeba tata na yo akufaka ndenge nini na Bakongo mpo oloba eh, ne Mwana Semi mutuna esalaka malamu te. Nasepeli mingi na ndenge bolandi ngai, kasi bolembi ngai te, bolemba mpe ngai te. Ngoyamba kala ya ngomba luwala ye, ngoyamba kala ya mongo luwala ye, ngoyamba kala ya mongo luwala ye. Wana azali ngo ngo ngo. Bandeko, nakanisi bolandi ngai, oyoki oyo ngai nazali koloba. Nalobi na ndinga oyo ngai na yo tokoyokana. Nameki kolakisa nyonso, nazwi nyonso, nasangisi, nasangisi mpo na nini tomeka kocomprendre. Soki bolingi boyoka mpe bocomprendre malamu, blog ya BDM ezali ya diaspora, blog BDM diaspora point over, blog BDM diaspora point over tradingblog.com. Nakokomela bino yango. Matondo mingi na baye banso oyo bakoteli to bazali kolendisa mfumu na biso ne Mwana Semi. Mama na ngai Kasavubu, matondo mingi mpona oyo osali, olakisi ozali mobundeli ya mboka. Matondo na mama Landu, bana ba Kongo batelemi. Esengo mingi bana ba Kongo bisika nyonso bozali botelemi, ekosala malamu. Matondo mpe na bandeko baso ya bangala oyo batelemi, babopele bobala, bamama kotawali botelemi, babokechu botelemi, me botelema mpe libela, botelema bozoba te. Oyo na oyoki afingi longi ya Kongo, nazoloba bien mpo boza babaluka ntango bino bato mosusu. Oyo na koyoka ye na olande makolo makolo botelemi. Matondo mingi na bandeko na ngai baluba oyo botelemi, mbuta na ngai Chikangu Kongolo na oyo nyonso ozali kosala botelemi, mbuta na ngai Malu botelemi, bandeko na ngai baswahili nyonso batelemi. Esengo mingi bandeko ya bakongo, bakombata nyonso, baresista nyonso batelemi. Napesi bino matondo, kasi tolanda nzela moko, totika oyo baotia biso badesordre. Bandeko nanga bana bilaka bango oyo baoloba, bana bilaka bango nde baosala nzela yango oyo. Songa njila azalaka moko te, keba na zamba, koyi azalaka koyi bazala boni ngo ya mbagala ya ngomba ya mongo luwala e ngo azalaka moko ngo ngo ngo. Bana bilaka tolanda nzela moko, totika soki ya solo toza na posa tozala libération na mboka, tolanda nzela moko, tolanda longi ya Kongo ne makandala, tokokende na nzela, tokosala oyo alobi mpe tokotelema na keke te, tokotelema na keke te, tokotelema na keke te. Mpe nakanisi tokamwisa mokili. Les macaques commencent à devenir l'homme. Biso bamakako tokomi tobanda bato. Eza na kolendisa bino ndeko na ngai, bandeko nyonso, naboyi kotanga bakombo na bino, bomiyebi bino moko. Nazoloba na bino, nzela eza moko. Nga aza fanatique ya moto te, mpo nga moko na misalaka, nazelaka mpe mbongo ya moto te, mpo nga nayebi nde balukaka mbongo. Me nzela eza moko. Ntango toza na société, pasi ya mboka na biso elongwa, pasi ya continent africain elongwa, moto moyindo atelema. Ye solo botanga o prophétie ya Fumu Kimbangu, totangaka yango: moto moyindo akoma mondele, mondele akoma moto moyindo. Me na zamba moko moniko oyo tolingi tokoma kwa bachristianiser lisusu, oyo mpe ngai Songa Njila osejo bayadi bamivungi ku Kongo, longi ya Kongo. Basonga njila bazalaka moko, bazalaka ebele te, partout te. Ozomona bandeko na ngai bazalaka partout te. Tolingi tokóma kaka yango. Ndeko mosusu ayebisinga bia bokóma kaka lokola biso binzambi nzambi. Me tofungola miso, tofungola matoi, tolanda nzela ezalaka kaka moko. Na république, président azalaka kaka moko. So esika su de président eza su république te, ekomi république. Mpona kosukisa, bandeko, nini na biso ya suka ezali république oyo bobengaka République du Congo. Oyebi ke bandeko na ngai, ezosekisa ngai. République du Congo, république démocratique, démocratique, démocratique ou bien dramatique. Banda lelo bengaka yango, soki to changement esalemi nano te, tobenga yango République dramatique du Congo, République dramatique du Congo na se, mpo drame eza kosalema nde kuna. Oyo violence oyo basali na Congo na sanzo ya misato eza grave. Baobi ezobetama na ndako ya longi ya Congo. Bandeko na ngai bofandaka bisika libanda ya Kisasa, oyo esalemi na Congo eza grave. Baobi wana ifale batia yango kota Kivu, babeta Barwandais oyo baza koya kobundisa. Sikoyo na Europe mpe bazoloba armée rwandaise, armée ougandaise, armée oh, quoi, tanzanienne, batanzanien, cinq armées, hein? Angola, Tanzanie, Rwanda, Uganda. Tanzanie na 5, Angola, Rwanda, Uganda, Tanzanie, Burundi. Mpo na mutu moko civile na bamakesa, bamakesa mibale, bobengi barme boye kanyama moni. Tala kanyama wana akulutu kulutu, senga bolimbisi, senga bolimbisi. Totonga mboka na Kasai kuna, ndeko azali kotire ye, ale tire, bobomi bato, bana mike bozoboma, mwasi mama bozoboma. Toyebisa bino ke arme babiloko nyonso, bavideo nyonso tu ebimi, yo kotikala te. Ole tolanda no makambo eza na Kasai kuna, tozolanda seko premier ministre, premier ministre, premier ministre ngwaku bazoboma na Kasai kuna. Tofandi na biso na Kisasa, toke elengi, toke elengi. Eza mawa mingi. Tokoki kokata seko wana basango, seko eza ya basango, parce que lo ezo bandeko na ngai, ifo bofungola miso. Bayebisa bino ndeni ko mosengo ayebi te bitumba ya kuna na Kasai, afai na ye. Tala, nayebisa bino, oyebi Ecou, oyebi cardinal Ecou akufai ndeni, akufa ndenge nini? Banaye batiela ye poison, bamasero bakendeke, alleluya, alleluya, bango wana batiela ye poison, baboma Ecou. Mpo na nini? Ecou alobi Kanambe alakisa carte na ye ya baptême, mpo Kanambe azalaki ne musulman ntango mpo abala, abala soki mwasi wana ifa koma congolaise, congolais, abala soki congolaise. Babiloko na bango, ba monseigneur oyo ya nani, ya protestant, abalisa bango soki marine, soki nani, soki nani. Bandeko na ngai, makambo eza ebele ya koloba oyo toyebi, me eza ka touch, totouche moke, me eza kaka kotombola bana Kongo. Bofungola miso, bofungola miso, Bakongo e lulamuka, Bakongo lulamuka e bana baketu, bana bayakala, bolamuka kaka e mambadi e nakota makambo wana te. Matondo mingi na baye nyonso bolandi ngai. Soki olingi olandi, soki olingi totiki, eza kaka yo. Natiki bino mpona mokoma lelo, kasi biso nyonso nsima ne Mwanda Semi mokoma fumu etone Mwanda Kongo tulombele bo ingeta.